likambo kokamwa na mbula oyo ebeti lelo na mboka Kinshasa. Botala po ya bongolo ndenge mbula eye kopanza yango oyo likambo kokamwa. Mokonzi mboka alobaki babongisa penza po ya bongolo, me tokomprendre te mbula oyo ebeti lelo na kati ya Kinshasa ezalaki ya makasi te, me mbula ya muke. Tala ndenge epanzi lisusu po ya bongolo malamu. Botala ndenge bakomima bato likolo ya mokongo, bavoitire pe bataxi bis ekangami na kati ya mai, bakomi komema bato na mokongo. Antuka oyo mati eza kitoko, mboka elengi. Alain bayobo akwesa muninga. Hawa tuokine na nini kuna Alain bayobo akwesa muninga. Akwesa